Merci pour votre journaliste. Merci, cérémonie au Yosali pour la rebondie de la Kaka Mabele Nabiso. Bako kona biso ba nyoko kwa maki pe ba bomaki bango ebele likoloka ka mabele. Nzambe apesa ki moto na moto ki teni ya mabele na iteni ya mabele wako ki ko vanda pe a vivre na yango. Apesa ki poso moindo mabele ya Afrika. Na kati na Afrika toka bona ki na bamboka pe na minoko. Biso na mboka na biso ya Congo to sana kati na minoko eloba makana kati ya mboka ya Congo. Lokola ki Congo, Chiluba, Lingala, pe Swahili. Na minoko mususu etikali na kati na mboka na biso. Na yango batumba mama ki mpavita moto. Soko moni tozongi si ceremony o ya moto. Parce que ba nyokoli biso mingi likola mabele. Baboma papa simo ki mbangu bache na kati ba sud. Babuaka na kati ya bale mabima mo bimba pona kotan sete Nzambia mpungu. O ba kwa na biso wande ko soumettre ba benga ki Nzambia mpungu tulendo. Mvidi mukulu Nzambi wa banzambi. Mungu di mwemba nzakomba. Nde kombo ya Nzambe na biso na mukili ya mbonza ya Congo. Lelo yosoto sali ceremony opona nini? Nzambe akelaki mutu pwete, mutu eba ko vivre, mutu akwe ko bomo moninga ne mutu te, mutu akwe ko nyoko na moninga ne mutu te, apesa ki biso mibeko, linga moninga non dengo sali ko milinga, bo vanda malamu bo vivre tango molayi. Me lelo otoko miko mona, banguna bakoti na kata mabele ya mboka ya Congo, bako miko kata biso mitu, babandaki na mboka ya este bisika wapi kimbangwa nyoko amaki bisika wapi Lumumba nyoko amaki bisika wapi Mulela nyoko amaki yango moni ete pasi yeso bandaka na este ya mboka na biso ya Congo na beni babomi bandeko ko kata bandeko mitu ko nyoko la bandeko bazo kata mutu lokola bazo kata nyama mena mabele ya Congo sala makate na Afrika mobimbe sala makate biso na mabele ya Congo kongole amona kama kile moningane kongolete Kongole akata kamuninga ne Kongole lokola likaya bute. Melelo na mboka Ituri, Beni, Komanda, Bunia, Butembo, Bukavu, Goma. Bazo kata bandeko na biso. Elongwe kune yakiti na Kasai. Oka mwona kansapu. Babomi batu. Eke iti. Na mboka na nini ya. Yumbi. Bakati bandeko na biso. Babomi bandeko na biso. Boyoka kimi kolele kaki kuna. Balobio etoko. Etoko na Ekwateri. Bakati bandeko na mamasheti, babomi bandeko, lele komi na kwango, lele komi na kwa mutu, lele komi na mai ndombe, bazo kata batu ya kokata. Ya solo Nzambia mpungu tulendo, biso tozo tala moi, tozo bele la yon Nzambia kimbangu. Olo makike 4 generasyo ye kolekate, ngai kimbangu, elongona Nzambia mpungu tulendo, toko telema, toko bundela mboka. Na yagona yeko telemela, bamfumu, oe boteki mabele ya Congo, bola ndilo koso ya mbongo. Ya solo wana. Kianfu, osomo na batoto, osomo na bagote. Lumumba, bosomo na bagote, bosomo na bagote. Baye baboma Lumumba, leloba lachio na mikongo. Baye baboma Lumumba, leloba komisi yo, publicite. Bakomi kwa sala publicite ya liwana yo Lumumba. Mulele, osawap, okito, osawap, polo, osawap, masena, osawap, kalala, osawap. Hey, mabele ya kimpavita, mabele ya Lumumba, kukupemba, yo ndi makate babo mayo, nomi kundaka mobi mabatimu na liburu po zindaka, ya solo kukupemba na mabele na yo, obino mbolo bayike, mabele oye koko kota bitumbate, melelo bakomi kwa boma batu, bakomi kwa nyoko la batu, nde mabele ningana, efongwama, banguna nyostu, mabele mela bango. Na sali, ceremony, ceremony na sali, pona banguna ya obazo ye la biso. Na sali ceremony na bengi bakoko. Na sopi masanga ya ntamba na tena makasu. Na tena temple na biso ya bukonji. Na vandi na mposo ya koi. Na zali mukonji. Chef kutimie. Na bota mina mabele na ngai 100%. Na zali ndambu tena za 50%. Bayo kaka oyo ngana lobaka. Ngana lobaka boye. Eza la mutu awuti na sud. Eza la mutu awuti na nord. Eza la mutu awuti na Amerika. Soki ayye na mabele na ngai atosa nini mibeko. Soki atosi mibeko toko vanda na biso bien.
yo pe okovanda na yo bambula na yo oyo nzambe akopesa yo me lokola bozoto semibeko na ngai te bozomo na ngai ngai na zalimu ke keba tonga ya muke etobolaka elamba etongaka piripiri ya muke eswaka maloba na ngai maloba ya bakoko na ngai bon bango bazozwa basoda bipai na bipai bazoya na bango na frontière na lobaki boye oya yebike azwi soda ya rebel ayo kobundisa ngai Congo ngai Congolais na kokwi kobunda na mutu te na zana nga na problème ya mutu te nga na zana nga na problème ya mutu te na zoloba na ngai bina ba mindele boya ndaka ngai mario oyo nga bakanga kangai bina nyonso bazwa kai mazi na ngai na tambula ba sieni nyonso nga na zoloba na ngai nga na zoboya na zoboya na mboka na ngai makile tanga teme na mboka na ngai makile zo tanga na zana nyongo na zana nga na nyongo te koko na biso soki azalaka na nyongo nyongo wana nde bafuta kango lokola koko na biso azalaka na nyongo te biso totikala kimia na mabele na biso en tout cas pardon bozabat sanza otokoti ezali sanza ya 10 mois sanza 10 mois mu Kristo nyonso ami bonzaka pona bokaboli mubuya kala na mubuya ya sika bino bawela kakaka 12e mois mais sanza penza ya komi bonzanda yango soki bozali ba Kristo ya solo bolanda kama lobana ngai bolanda kama lobana ngai na kati na bino bozali bakonzi mukonzi mutu abotaka ye mwasi mukonzi na ngai nakobenga yo mukonzi na ngai ngana za mama na yo mais il faut ko yoka a mama zoloba nini mama oya lobi tokoko sepela ngo toto koko sepela ngo te boza na batu ndenge nzambe akela biso biso tozali bani ya mabina boza batu yango wana bokata kabiso mitu yango wana bakomi kokata biso misuni ha bozo bua kabiso nazole la pona mabele na ngai maloba na ngai ona lobaka barebeli wo bokendeki kozo ya keni na barebeli ya rwanda ha bango na bango bapotani to bapotani te bapotani te to bapotani te maloba na ngai mukolo mabele soki oke kozwa rebeli zwa Uganda, Burundi, Kenya, Tanzanie, Centrafricain, bango na bango, bako bunda, loba mabele o isa yangai te, nga na sali seremoni yango, bango na bango, koko, bako bunda, bango na bango ba rebele ba keko zwa, bako bunda, bako bomana, soki ba bomani, simanango, batunani biso to bomani ponani, nga mbo inana tse biso, yo muto keko zo bango muto kumema ngambu nga mukolo mabele na kumema ngambu te nga na sali seremoni ya mboka na ngai na fingi na ngai mutu te na lobi na ngai kombo ya mutu te na sali seremoni ya mboka na ngai baoyo bazoya baoyo bazoya bazali banani tango bazoya bakati kwilu bakati kwangu bakati ngembo baba ya kokata mai ndombe esika bankumu oyo bakendaka bakonzi ya mboka na badepute bakenda kozwa mabele ya koku pembe bakataka te na ngambu na ngambu ya kisasa bakataka te kaka koya bazalaka koya gugugugugu na maye bango mpe kaka ndenge moko nazoloba koko bango nyonso kaka ndenge moko ndenge obomaka baoyo bakenda kozwa mabele ya koku pembe ndenge okoboma bato bazoya bakata mai ndombe te pouvoir oya biso na oya bango ekokani te bakata mai ndombe te kote bawuti moi kote bazoya mulili boma bango miso bakanga bango temple oyo ngai natya awa eza ya barwandais te
nga na yebi Rwanda te na buki nzete na Rwanda te na zima bele ya Rwanda te nga na zipemba ona pakoli na njoto ya Rwanda te eza ya ngai kiamu eza ya ngai moko kiamu na zo bundi la mabele na ngai mabele na ngai ete kamate mabele na ngai e kabona divisé par deux te Mwana Congo nionso. Azipesa conseil mke na lamuka, conseil ngo pesa na lamuka o lele ko mi divisé. Pesa ma conseil na lamuka. Eh! Wana makambu na bisote. Wana makambu na bisote, wana makambu ya ba leader bango na bango. Ozoyo ka eh? Wana makambu ya ba leader bango na bango, ngana ko kiko kabula na ngai di bota ya batu te. Ozolanda, ngana ko kiko kabula di bota ya batu te. Makambu ane talinga te. Bango na bango ba yebani. Hein bango la bango ba yebani conseil nga na kupesa bango soki ba sangani bango mibale ba bengi ngai mame yaka tala biso likamtozana ngo tala likamtozana ngo ngai na bandi kupesa bango conseil ndenge bazali moko azali na mikiri moko azali au wani za makambo na bango za makambo ya bango mibale bazali si kosi na njusi Hein? Kosi na njusi bazaba na mapasa ya yana leki bango moko bakoyo kubongisa biso kuna tozate Oui mbote ndeko Oui cérémonie et salemi oyebi que les quatre coins de la République démocratique du Congo nous sommes entourés par les infiltrés soi-disant infiltré. Infiltré à cause de la bataille gouvernement en place, parce que ça l'a bien infiltré. Bataille libanais, parce que côté des Serbes, ils infiltré. Infiltration, ça a deux fois. Donc, quand tu sais, face à l'infiltration, tu passes la première cérémonie pour envoyer ça, parce qu'on a vu ça, face à la bataille, infiltré. Des Rwandais, ou bien ce sont nos frères congolais. Ce sont nos frères n'a congolais. Qui en a l'auteur Tu es baillé. Nde milinga oto tchali cérémonie écoute na banda ko politiciens nyons en commençant par Félix Mbos Batilukwe gouvernement Sama Lukonde et ça la confusion ce que za bango nzamba créer confusion a créer confusion kati na bango nzamba créer pe confusion na ba nyons ba lingi batia ba croque en jambe pour élection ça le matin lumière et monana pour élection eleka na ndenga malam ba koko pe ba accompagner biso na bitumbo tozanango na nyoso tozo sala ya mibale cérémonie o toloba ki bien oza 4e cérémonie tolobaka soki ozu eloko abatu na nzela ya mabe ba kole eloko ba kosala ka ba cérémonie soki ya solo za ya bango musala moko to kosala ko bonga lelo misala cérémonie ya cérémonie le bozo to sala mibale eza Félix tsaka na misala na ye bongi e ko bonga te parce que ezala ki eza eloko na ye te Trois cérémonies to sali. Et ça, je crois bien que avant dernier, pour Banguna, nzamba kota confusion, kota confusion, nanda kwa Seni, nanda kwa Félix, nanda kwa institution nyonso, nyonso va préparer mabe pour le peuple congolais, mais nduka va préparer pour le peuple congolais et baluka contre bangomoko. Amoni balobeki tout arme forcée contre moi. Et vous allez tourner contre Yomoko. Et ça, bon côté. On a créé le lobby, on a créé mon moukousse. On a créé mon douk. On a créé mon service. On a créé mon douk. Ah, bakok. Mon douk. Et baloka. Mbeto bakola mouka. Mbeto bakola la. On a ma colonne C. Avia komata. Souka souka ou kitana C. Mutuka komata. Souka souka ou kitana C. Sango et zawap. Et ça, ma belle. Ma belle à Congo, zanan. Et ça, nga mouyak. De cérémonie, oh. Quelle est la cérémonie pour faire ça sur ma case, et faire ça sur ma yel, et faire ça sur ma boîte. Tu as la musique, tu n'as pas de faire ça. Tu as la musique, tu n'as pas de faire ça. Tu as une machette, tu as une zette. Le lézard anniversaire, la fête, le jour où tu as la fête. Tu as la musique, tu as la fête. Ah, tu as la musique, tu as la fête. Tu as la musique, tu as la fête. Ceux qui ont le pouvoir, ils ont le pouvoir. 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 Ils ont Tokotala koto kozula deuxième mandat, tokotala koto kosale loko pour peuple congolais bete mabo. Ce qui était biso na bango kakabo. Maponami ezali ndeko. Chilomba kitama ta maponami ezali. Ngana zo bisa kolanda Félix Tshisekedi. Kolanda bato Félix Tshisekedi babandi ba campagne. Oh, tokokabola bila. Okokabola bila na nani. Félix Tshisekedi président, premier ministre Wuti na Félix.
Le ministre va dire à Félix. Le Parlement est à Félix. Le Sénat est à Félix. Le Kabila va bloquer. Après ça, il y a une nuance. Le l'a organisé. Il y a un Kabila organisé deux cycles électoraux, trois cycles électoraux. Il y a un peu de temps. Tout est petit. À salon est propre. D'abord, il y a un misala na yazo sala. Misala na yazo sala. Otali na misala Kabila. Otali misala na yazo sala na ya Kabila. Olobi non, Kabila ta ko Rwanda. Mi vo Rwanda wana na misala. Misala Rwanda wa sala ki misala ya mwana mboka zo sala. Mabe. Olandi procureur. A fondé dire peine. Ya outra du chef de l'État. Hé, Sony hein. Sony. Est-ce que ma kambwana peuple azana intérêt nini? Zéro. Donc, moi, je suis l'élection des alliés de journalistes qui ont été battus. Si l'élection est allée, c'est au Félix Tshisekedi qui a le pouvoir. Parce que l'on vend une élection, il a le pouvoir élection. Sans élection, il y a le pouvoir de la constitution de Moutelo Biango, ils ont félicité, ils ont bisoté. C'est la constitution, respect, il y a beaucoup de gens qui ont été battus. Bon, diviser la Mouka est bénéfique pour les ennemis de la République. Au bas, il y a une salité. Il y a un ventrier, il y a un guise, il y a un mot à l'objet, il y a une hypocrite. Il y a une bagité. C'est le temps où il y a une fin qui est une hypocrite. C'est que Bandina Moutou a créé une union sacrée. Ça c'est un. De deux, la mouka est au panzana. Nana biso soki yo bimi la mouka panzani. C'est quoi la mouka? La mouka c'est l'esprit. La mouka c'est le peuple. Soki yo longwe la mouka kufande nini. La mouka za iloko batu basali, mutino za koya koti, presse penga kota, lisanga bonganga kota, batu misuzu ba kota. Soki moko abimi, yo la mouka kufite, yenda kufi politique mandeko. Pena la mouka mutu abimi nanu eza azate. Eza la mouzutu. Ba déclaration sali to condamné ba déclaration wana sali na radio na micro problème nga zo ko se lobela yango wana ba sala ka politique ya radio ya télévision té nga na zaleloko ko prendre musique té musique ko to prendre nga loko biloko to mona nga ina ceux qui sont derrière musique na zo mona na nga mutu té na zo répéter ngo je ne vois personne musique seul là bas na nouvelle là il est seul musique nga longwe pa lo longwe ina nan il est sorti seul. Mais il y a des autres travaillent dans Nouvelle Ela. Nouvelle Ela, c'est quoi là-bas, Nouvelle Ela? Et où tu vois? Sur tel contexte, Nouvelle Ela, où tu vois? Ils ont dit que c'est le roti. Allez, leader, n'a pas de passe qu'il y a un bon. Il y a un parti politique, il y a un président, un visionnaire. C'est Martin Fayoulou. Il y a une autorité morale, c'est Martin Fayoulou. Il y a un président, c'est Martin Fayoulou. Comment un parti politique peut avoir une vision, un visionnaire et un président. Initiateur, visionnaire, il y a une idée, s'appelle Martin Fayoul m'a dit. Bazami balété. Mais nouvelle est là, Bazan est visionnaire, na président est parti. Or, président, c'est là qui est parti, Aza visionnaire. Des visions. Il y a président, c'est là qui est parti, nouvelle est là. Na vision oh yeye kosa vision ya président c'est que président na azaki na vision te azume juste na la vision tambu sabango o mona biloko Congo biloko tozo landa donc ezap faut débat ngana kosa débat nouvelle là SIDT na le baki je n'engage pas le SID qu'est-ce que ça les membres SID mais je n'engage pas le SID mais nazo sala ba moi ba analyse nanga en tant que congolais et puis je suis nazo représenté antenne ya Lamuka. En tant que parlementaire debout, il y a la mouka. Donc, nazo sala ba déclaration oyo ningo uchi koloba muta ko sala face nanga azate. Ezala ba ta nouvelle là, muta ko sala face nanga azate. Ba koloba nini? Ba ko expliquer nini? Ba ko yebisa nga comment est né Mouzoutou? Comment Mouzoutou a travaillé? Nga mna yebisa bango comment est né Mouzoutou? Na yebisa Mouzoutou a uchi wa papa zoyé na palo comment na palo to nanda ko na biso palu. Na yebisa bango comment Mouzoutou lelo ko mbité langa lelo? Mouzoutou azam ta hotel langa lelo. C'est Mouzout qui devrait être dans les palous, le palou tombe là, après Gizenga. Comment Mouzout a commis le lobby Télangon? Beaucoup de commissaires, Nini nous sommes en erreur politique. Moutou Azate, attendons, nous sommes pas des chauves-souris.
Fayolo avant comme ma place à Zali. Ah, oui, peut-être expliquer mon musulman avant comme ma place à Lelo de côté à Zali. Il est venu d'où? Donc, il y a un faux débat. Il y a un match. Il y a même un match. Si on va découvrir, même si on a un nouvel élan, on va découvrir, ça va. Même parti, il y a SID. On va découvrir. On va découvrir, nous avons un élément. Merci beaucoup. Le lion a zagi ne Singapour to sali cérémonie. Cérémonie to sali l'inkolobanini. Cérémonie to sali to beli. Lumbumba oya fait pour namboka oyo. To beli Simokimbangu oya fait pour namboka oyo. To beli Davin Kalala oya fait pour la kobundela mboka na biso Congo. Donc to kanisi bango to bengi bango milimo yose oyo kufaki pour la kobundela mboka oyo. Etelema et la mouka est déclaré Congo est au Kendewapi. Le lot aux Omona, Bazo Bomana, Bayakana Bateke, Bazo Bomana. Tomona Barouande, Bakote Libuso. Tomona Namukali, Tosana Barouande. Tomona Nakinkis, Tosana Barouande. Tomona Wapi, Tosana Barouande. Mais ce n'est pas normal. Donc, Totuni, Tosana Mokonzi, Namoka, Oyo, Tote. Dans le MC, mais c'est Félix. Le coup là, il y a présent. Alors, il y a un peu de peuple. Mais il y a une solution à Rwanda. Il y a un peu de malembe. Atali mboka na yo Burundi atali pe mboka na yo Uganda mboka na ye mais biso Congo ezanini ba general la police bazali ba general la ya FARDC bazali est-ce ba general na wezaka kombo pamba na pete ba pese bango na mapeka ou bien za musala bazo sale loko moko te na la police musala na bango kaka ba moto soki moto zo tambula jemi. Donc, je vais vous tourmenter, jeune garçon, je vais vous faire un peu. J'ai mis, je vais vous moto, mes bouclages, je vais journaliste à Lobaki, journaliste à France, Congo, France, à Lobaki, Alexis, je vais vous place pour que nous soyons armés, Alexis, je vais vous place pour Rwanda, Bazali, vous êtes Nini, vous êtes là, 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 vous êtes Bosse la bouclage, place sur Balakisibino. C'est la bouclage, place Balakisibino. Bosse la salle sur que ma place Wana. Biloko Wana, bon bangote. Bon bimisango. Bon ezali bisote, mais journaliste m'a lobby en autant à lobby en haut. Ayebi à Monaki en haut. Bon bimisé la bisango. Tosana Kimate. Tosenge Pagasongo. Le roi Yassine a jemi. Pour tout sabana mi bal. Pour qu'on abana mi bal. Pour qu'on abat chauffeur. On lié que n'a boutou à partir à Iner. Batambo la basse la patrie, batambo la raté, bamibi va tout sa biso, bakuluna va tout sa biso parce qu'il est 10h du matin. Bango batambo la raté, bango pendant la journée, on va moto. Pendant la journée, on a un jeune garçon, surtout sur le téléphone, madame, à Kanye Pabotola, to boy, to za peuple congolais, to lingi to za libre na mboka na biso. To za la libre, to za libre. Na suki. Na ngai ya suka, ezali boye pona, deko journaliste, moni. Une cérémonie au bandeko touti ko sala awa ezali pona kolamusa bato oyo bakufa ezali pona kolamusa bakoko na biso babundelaki mabele dans le temps mais lelo oyo biso ne poki na biso to bandai ko eba politique te mais lelo to komi ba politiciens c'est parce que tozomona mboka eza yango te mboka eza ya kokufa. Mais peuple a le droit de réclamer bien. Mais les cérémonies au Moni, to kanisi bato ba kufela la mabele oyo, bato ba bundela mabele, les 18 oyo zomona lelo,
eza mukolo ya kokanisa liwande ko na biso kalala oya kufaki na bitumba na 10e miri na limete republique ya limete o bazwa ki mabende na ba machete na ba pao pona koti wende ko na biso kalala merci réellement de ko kalala yo kufaki pona mabele oyo pona ko reclamer droit na yo pona ko yeba nini ezali na kati ya Congo oyo bataide pesi batieli yo manduki batieli yo mabende ba barre de fer pona kotiwe yo yo pende kokalala yo pe kotika bangote landa bango na misala landa bango bisiko bazali landa bango na banda kuna bango confusion ekota na ba famille na bango me ya mibalende ko pona likambo ya bandundu otozoka plateau oyo soki bandeko na biso ya bandundu bazokufa lelo ngai na lobaka na media souvent ngai na za muta bandundu te mais naza mungala naza mongo en plus na makila oyezo tangana bandeko na biso 0 mètre na province ya Kinshasa eza eloko moko bakosili sango da deju mais tozo regretter bitumba lelo 200 atako est oyo bazoko kangote oui bongo awa na kwa mutu eloko ya kemboka moko otiki lelo lobi ou bien lelo lelo komi bazoka ngamiso bazi bandete batiena matoi et pourtant jusqu'à là bande kona biso ba congolais bazokufa bazokata na mitu ba mosusu bazopasola bango mabumu makolokutu kolobatena maboko mais gouvernement congolais aza incapable ya kosilisa bitumba oyo eza na kwa mutu au ojise tokolobela bangoni tokolobate pa soko bandina ba institution nyos numéro 1 Tshisekedi bati ozimboso bango nyoso eza kliki na bango bayebi yango bayebi soki eza likambo gouvernement congolais ayebi te mbele deux jours otozi solution lokola bango baza ba promoteur ya bato ya bandundu babo makabango ah soki ceremony oyo tosali awa na likambo etali bandeko na biso ya bandundu bazosila nzamba pungu na bato monyoso bakufa pona mabele oyo convision kota kati na bango convision ya makasi ekota kati na bango bango na bango babundana ezongela bango mais ce que za infiltration bo biso ngai na zotuna muyaka azui munduki wapi muyaka azui masasi munition de guerre wapi abanda ko tirer bato na nzoto kokata bato mitu toyebite mais biso to lobby tout cela est apona baloba ke bandundu lokola baleki na état de guerre na 2023 ba voter te bandundu vouloir ou pas 2023 tozo kende election na bande ko na biso ya bandundu tokotika bango te tokotika bango te ti 2023 ata bazo kufa bandundu tozo kende election na bango balingi basala bandundu de basala ki na o kwa mutu na yumbi yumbi bitumebundaka kabo ya vato kende election na 2017 oh yumbi toko me election yumbi oba ko voter te po etat de guerre za lagi kuna tolobi ya mbala oyo bande ko na biso ya bandundu ata batikali 3 personnes na biso na bango assemble na election moto moko te akosa biso biso tuto fungwa miso nele na politique okosa nga na politique place ni dere regime oyo ndenge ba bandundu bazokufa lelo na mboka na bango lobi lobi pe pa na biso bakosa la pe lo kwa na pone kwa terre bazanga ku voter meto ebisi bango che biso e kwa terre soki boye na milimo bolekisi yango na bandundu ndeko biso to tambola ka likola mai lo babo matavion mais soki kaka boko landisa ba kano rapide na ba nini na bino kuna pona boke ndeko ko sala eloko bozo sala na bandundu boko sila bino nyoso na nzela mai boko koma te mais to sengi bandeko pe ba gouvernement congolais bofungula misu awa na bandundu 0 mètre ata kokuna bunagana bozoko kate butembo bokenda kate nord kivu bokoma kate même 0 mètre awa na bandundu na kwa mutu awa bozoko kapeka kate oui to reverser bino ndenge bokabola ki bandundu 3 province pona bo tripoter bandeko ya bandundu to comprendre bino eza ba jeune na bino to ebi bino merci ndeko kabuya ona zalaki na